Nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Elimo Santu. Amen. Mokonzi, totondi yo botondi mpo ya poso eye, mingi mpenza mpo ya maye osali yo kati ya bomoi bwa biso nzela ya linaka liye catéchèse tokopesaka. Osalisa biso mpo te mateya maye matikala se na maloba te, kasi masimba mitema mya biso. Mateya maye masalisa biso mpo te tobongwana. Tobonzeli oyo baye banso balandi linaka liye. Oyebi pasi ya bango, oyebi mayoki ma bango, osalisa bango. Otandela bango loboko lwa yo la ngolu, opesa bango maye basengeli na yango, zambi yo ozali se ngolu. Osalisa bango, osalisa biso, awa olakisi biso ngolu ya yo, biso mpe tozala motema ngolu o boso ya baye bakeleli. E Mokonzi Nzambe, tobonzeli yo mabota maye bazali komitungisa mpo na maye matali libota to mpe pasi ndenge na ndenge. Yo okolaki o kati ya libota Mokonzi. Na Nazareth, okoli bongo libota ya papa mobokoli wa yo Yozefu, ya mama wa yo Maria, libota lisantu ya Nazareth. Oyebi pasi o kati ya libota. Oyebi mikakatano biso bato tokutanaka na yango kati ya mabota. Osalisa mabota, Mokonzi. Opesa na mabota kimia, boboto basengeli na yango. Sala te batata bazala bongo lokola tata mobokoli wa yo Santu Yozefu. Bazala motema boboto, bazala na mpiko mpo te babatela mabota, mpo te basalisa bana na balongani ba bango. Osalisa bamama mpo te bazala motema lokola mama wa yo mpe mama wa biso Maria. Bazala o kati ya ndako mpenza bamama baye bakosalisa mpo te bonzambe bokota o kati ya libota, mpo te bolingo ezala o kati ya libota. Osalisa bana bazala lokola yo, batosa baboti, bakola lokola yo na nzoto mpe na molimo. Obenisa baye baza na pasi, Mokonzi, baye bakolanda biso sika na lopitalo, baye bazwami na boloko, baye bazali o kati ya minyoko, mikakatano, pasi ndenge na ndenge, babola. Obenisa biso banso mpe obatela biso. Na bolobeli bwa mama wa yo Santu Maria, opesa na moto ngrasi asengeli na yango mpo te akoka kobika engebene na bolingi bwa yo. O nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Elimo Santu. Amen. Amen.